L'histoire du jour na Dikina TV, la championne kisongi songi epandi ba meilleur ami na France. Mwasi na nga yokaka te napesa ye conseil na ndenge nyonso. Bango soki bafandi bakombo ya bato kaka kotongana na kotongana napekisa mwasi ayokaka te lelo eyindeli ye bakabwani na moninga mosusu moninga mosusu afundi mwasi ke atongaka bango donk bakomi kobenga mwasi kofunda kofinga ye na telefone bolanda histoire du jour juste après publicité bozala dessus te suivez e bamama bapapa e olingi omikamwa yo moko mokolo anniversaire mokolo ya mariage na yo to evenema moko ya kafukafu benga juperos couture ye atongaka nyonso atongaka baveste atongaka barobe ya mariage atongaka baensemble yo moko mikamwa le jour jour benga azwaka mesure meme na telefone atindaka partout dans le monde entier prix ya bien asololaka bien jupe rose couture et tongeli nde ezosala différence jupe rose couture soki atongeli elamba ofandi na kati yo moko kama ozondima to yo nga o to voisin ou voisine eza yo jupe rose couture kima kinkaka jupe rose couture c'est la différence. Bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir. Ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne, notre Madi. Bikina donné, Kandono Tekela, Kema Fumbe, en direct de la Suède. Gros coucou na babone nyonso ya Dikina TV partout dans le monde esika bozali et je dis bienvenue na ba nouveaux abonnés. Sentez-vous à l'aise. Ici c'est la famille. On parle de tout et de rien sans oublier les sponsors officiels ya Dikina TV. Mon vieux Benz Benz la motuka ya talo 4x4 double pression ya Suède. Bana ya Congo, bana ya monde entier. Boyoka lisolo. Ba meilleur ami bapanyani na France. Ba meilleur ami bapanzani likolo ya kisongi songi. Papa na biso Charles nde apesi nga lisolo alobi la championa beta lisolo biso mibali ntango tolobaka boyokaka te des fois biso mibali tomonaka mabe na mosika napekisa mwasi na nga na façon nyonso napekisa mwasi na nga na façon nyonso na bino mwana bafandaka boye te batambolaka boye te bino soki bokutani oyo okutani na oyo kaka bakombo ya bato bakoma baoyo baza te na monoko bongo nde bazalaka eh, te tozoloba na biso kaka tozoloba na ndenge mabe te la champion na ngai charles nazobenga yo nga moko napesi yo lisolo mwasi na ngai akomi kolela eyindeli ye baninga bapanyani yango pesa nanu conseil na bamama bomonaka neti biso toboyaka bino na bacamarade me biso mibali tomonaka mosika biso mibali tomonaka moninga oyo aza ya malamu moninga oyo aza ya malamu te baninga soki baye na cuisine na cuisine na ngai oyoka kaka basimbi komba camarade oyo aza te batiki basimbi kwa camarade oyo batiki donc kaka ndenge wana oloba neti oloba te ozoloba neti mwasi azomona neti azopesa oza contre basuccès na ye bino basi ya poto boyokaka te tokóma na biso kotala na misu mama tokóma bambwa kopale hmm? ozoloba neti oloba te batambolaka boye te bokosolola masolo mosusu te san botanga bakomba baninga oyo bazali te nalingi probleme te comportement na yo tôt ou tard ekobendela nga problème ekobotela yo problème nalingi problème te la champion na monoko na nganga monoko na ngai nganga na minute oyo baoloba boye na oyebiso na obeta lisolo baza ya kopanyanya totalaka yo nazoloba mwasi na nga afandi awa afandi awa atie monoko na se alapi me akozala na courage te ya kobenga yo apesa lisolo mpo la plupart ya bato bapesaka lisolo eza nde bazoloba intel aza mabe beta lisolo yeyo azali awa. Une heure minute passée, moninga mosusu awuti kobenga ye, baswani, bafingani na telefone. Mpo na nini? Lisolo eza boye, la championnat. Mwasi na ngai na camarade na ye moko parmi ba camarades, donc baza écurie ya 5 amis oyo batambolaka, donc 4 plus mwasi na ngai basali 5. Batambolaka, bakendaka bafete ensemble, basalaka makambo nyonso ensemble, bayanaka na bandako, donc bayokanaka. Yo moko oyebi nde bakoko na biso balobaka basi batongaka mboka te. Ya solo, basi batongaka mboka te. Bayokana, okokanisa lokola soki nini bolingo bazalaki nango, kokokanisa te ke bakokabwana. Tokozala mosusu na marché na mwasi na nga, amoni eloko ekoki ye te, akozwela moninga. Moninga mpe amoni eloko ekoki ye te, akobenga moninga e te, nazweli yo nini, bokopesanga kaka mbongo. Bongo nde bazalaki. Okanisaki bato bakokabwana te, okanisaki bato bakofingana te. Le problème ezali mwasi na ngai na camarade na ye, donc baza 5. Donc mwasi na ngai na camarade na ye babebani, kobebana kaka ya kisongisongi, oyo alobaki, oyo alobaki, oyo alobaki. Camarade ya mwasi na ngai adefaki mbongo, adefaki mbongo. Esika adefaki mbongo, apesi nanu mbongo te. Bakutani na mwasi na yo na nzela, batelemisi mpo ayebi ke te mwasi na ngai aza camarade na ye, ke te yebisa moninga na yo mpo ye azosala nini, aza na niongo na ngai, azokima ngai na telefone eto eto. Mwasi na ngo liakanga monoko, alobaka d'accord, nayoki. Ye mpe ayebisi bato batelemisaki ye ke te, ah, ye na makambo ya mbongo azalaka meme mpe matata, mpo nga mpe aza bambongo na ngai mike mike azongisa te, nakosala nini, nakoyebisa ye. La championne, kaka nde balobaka basi batonga mboka te, eya likambo moko simple. Ntango moninga mosusu wana ayoki ke mwasi na ngai atongaki ye epa baninga wana, yo moko oyebi bino basi d'avance, kutu yo futaka no niongo te. Intel alobaki koko tozalaka na niongo na ye, bambongo na mike mike, ti lelo futaka, tofutaka niongo te, tolingi na biso matata te, yo futaka niongo te, oza kidiamfuka. Camarade na yo pire no nde ayebisaki biso, eh? Pire ya mwasi na ngai asimbi mpe telefone, olabenga ta, ah, ndenge nini moninga ozoboma nga boye? Mwasi na nga peut-être aexplike te, ngai nalobaki kaka na ndenge ke nga mpe oza na baniongo na ngai, bango moko basenga yo mpo oyo ofutaka niongo na matata, na ndenge ya mabe te. Ye mpe abengaki na ndenge ya kanda, mwasi na ngai mpe ayambi na ndenge ya kanda, basukisi, badiskute, donc bafingani, basali baéchange de parole. Esuka kaka wana te, la championa, fille oyo baswanaki na mwasi na ngai, lokola ye na mwasi na ngai babebani, ale alobi ke mwasi na ngai aza songisongi, azopanza ye sango d'avance. Kutu abengi moninga mosusu, atongaka yo, alobaka boyeboye, oza impoli, yango mobali akima yo, yango oboti bana, tata tata, patati patata. La championne, basi mpe lokwa botongaka mboka te, basi mpe lokwa bozalaka na mayele mokuse. Ale mwana mwasi ana kotombala telefone mpe alatake mwasi na ngai. Mwasi na ngai mpe akolinga mpe te bafingele miso, bamanke ye, ale ye mpe akozongisa, ekomi koswana. Donc na ba 4 amis oyo mwasi na ngai azalaki, tous les trois babengi ye mpona baéchange de parole. Quatrième nde aye kobenga une heure de temps avant nabenga yo. Basali échange de parole ya makasi na mwasi na ngai, soit disant ke mwasi na ngai atongaka ye, mwasi na ngai atongaka ye, aza monene, amimonaka aza kutu na tai te, makambo ebelebele. La championne, naomela mbondo te mpo nayoka na ngai te makambo wana, me nayokaka bango batongaka bakombo ya baninga na bango bazalaka te. Soki baa na cuisine na ngai na ndako be nte, bon, nayokaka baconversation na bango meme na telefone, soki mwasi azosolola, mpo mwasi na yo soki asimbi telefone nde asimbi telefone ndenge nini kuna, ata akendaki feti te ndenge nini, intel azalaki alataki ndenge nini, tindela nano photo. Donc molimo na contrôle alingi ayeba nyonso, molimo na contrôle alingi ayeba nyonso. La championne, donc mwasi na nga, baninga nyonso 4 babalukeli ye. Yango na yo pesa bana basi conseil: est-ce moninga bozalaki na ye bien ntango bandaki kotonga yo, abetelaki yo lisolo te? Azeli kaka babebana na moninga mpo aya koyebi soki moninga mosusu atongaka yo. Yo mpo ozala na maîtrise, oyebaka meme ke te ndeko nayoki boye, maîtrise eza te, osala nini? Obengi kaka moninga, obandi bama kofinga ye. Est-ce moto atongaka motu ye moko? Ya oyebisa bango kaka makambo mwasi na ngai ayebi alobaki mpo na bango. Bongo makambo ye moko ande koloba mpo na baninga mosusu, mpo nini alobaka yango te? Mpo na nini alobaka yango te? Bandeko bamama, topesa meme conseil. Elobi nango mianda, elobi nango love, elobi nango madamu Mulenda. Soki olingi koyebisa ye probleme oyo ya Anna, oyo ya Keliani, yebisa ye ntango ye na Anna obe te na Kelian baa na probleme te. Kozela toyoka ke Ange na Anna babebani mpo baya koyebisa yo, ayo ya koyebisa ke te Anna kuta ande koloba boye, ande koloba boye, ande koloba boye. Bandeko basi, soki ozalaka na comportement wana, ifo tika yango. Moto oyo alingi koyebisa likambo akoprofite te ke yo na intel bobebani mpo abanda koyebisa alobaka kutu boye na kombo na yo, alobaka kutu boye na kombo na yo. Non, ça c'est divisé pour mieux régner. Elobi papa na biso Charles alobi batongaka moto moko kaka ye moko te. Ye azobenga bino mpona koyebisa bino masolo oyo moninga mwasi andai kotonga bino, bongo oyo ye moko abandai koloba, mpo oyo ye moko andai kotongela bino. Yaya, bozala mayele ko, moto atongaka ye moko te. Moto atongaka ye moko te, moto atongaka kaka na motu. Omoni intel asalaki boye mpe ba seke le terrain ete mabulu, seke boye, seke boye, seke boye, seke boye. Yo kaka bayebi soki te Kelian atongaki ano, yo mpo osimbi otomboli telefone, Kelian nayoki olobi boye. Yaya, wana ya makambo ya bana mike, wana eza babiloko ya bana, wana eza biloko ya bana, comportement ya bana. Mwasi oyo aza na mayele akofanda atali, ah, bobanda kala wana Kelian atonga ngai, banda kala wana Doris atonga ngai, banda kala wana Ange atonga ngai, banda kala wana Bijou atonga ngai. Mpo na nini oyebisaka ngai te ntango tozalaka malamu? Sikoyo oyoki ngai tobebani nde oye koyebisa ngai. Yaya, yo kaka me kozwa yango na considération te. Bato mosusu bazalaka na molimo ya diviser pour mieux régner. Papa na biso Charles alobi la championne apesa conseil parce que ngai na bango toza quand même ti lelo ami, babloka nene bango na kotindela bango nini oyo kosala. Opesa bango conseil na ndenge ya yo mwasi ezalaka te. Bayebi soki ake moninga na asali bosimbi mpe telefone bandi kofinga. Bongo mpo ani ye moko amilobeli te ke ngai mna nde kotonga bino boyeboye. Bozala mayele bandeko basi, bozala mayele. Moninga oyo ya koyebisa eloko moninga alobaki ntango bobebani, kondima yango te, kozwa yango na considération te. Eza système ya diviser pour mieux régner. Eh, ya solo basi batongaka mboka te. Basi batongaka mboka te. Si lelo lobi na butu biso totongi Doris, totongi Edouard, totongi Sarah, hein? Totongi papa na Emmanuel, totongi JM, toseki. Ale sikoyo ndenge na kosimba nini telefone abandi, da bijo bi totongaki yo, tolobaki kutu kene papa JP atia nini oyo zere foti ya pembe. Ezalaka te. Hein? Donc kanga tango na nde koloba, donc ye Ange azoloba ka nga nazondima ka Si batongaka bato mibale. Yango papa biso Charles alobi mama, nazo comprendre te nde likambo ekomi monene. Okotuna bote ye nde moto alobi ke ye nde atongaki ngai. Oh. Yo oza sire wana ye na mwasi na nga babebani. Oza sire kaka koloba makambo malamu mpo na mwasi na nga. Te. Eh? Boyaka bino nyonso tu nayokaka bino nyonso bofandaka ezala kaka ente oyo aza te nde bokotonga ye. Oyo aza te nde bokotonga ye. Sikoyo mpo na nini bozomemama na loyenge? La championne abeta sete. Baza te esika bato bafandi kimia. Foka baya kopanza. Esika bato baomeka kokisama makanisi na ntango ya corona oyo mokili eza ya koningana, il faut bayaka kotia ba mbutu mbutu. Eh? Esika boyande koyokana, esika bokia ata botumbi mwa boye te. Bayaka kaka kobebisa esika kobebisa te. Ata ozopesa conseil bayokaka te. Pesa no ba mama conseil, ba mama. Ba mama ye, loba ye, tokola pardon. Tokola. Soko mesana kotonga, yo pe yeba bakotonga yo. Tango ozosilika wana, yo tongaka te. Tango ozosilika wana, ozobenga moninga kofinga, yo otongaka te. Ba mama ya France, ba mama ya Paris. Bino baninga 5 oyo bopanyani, oyo bokomi kotindika na ba audio. Bozofingana na bonio, bozosala soni po bino nyonso botongaka. Bino nyonso botongaka. Papa na biso Charles, boyebi mobali ya camarade na bino, abina tanga kompone. Papa na biso Charles ayokaka bino na cuisine na ndako na ye ntango intel aza te, oyo akozala te nde bokotonga. Ayokaka bino soki bozosala assemblée ya kotomboka ya kosilika po boyoki moninga oyo babebani na moninga ayebisi bino ke te camarade wana atongaka bino. Ah, bozala gentil ko. Hein? Banda kala na yebisa bino te poani. Banda kala wana yebisa bino yango te mpo na nini? Lelo ntango babebani na moninga nde aye koyebisa bino, ale bino mpe boconsidere yango. Boni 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 baokamba bino boye. Hein? Boni baokamba bino boye. Oyoki kaka d'accord, d'accord aye malamu. Nayoki. Tuna moninga na ndenge malembe. Eloko ye alingi yango wana, lokola ye babebani na moninga, moninga abebana na baninga nyonso, ale bino batimu libulu, bino bokokota na facilité. Franchement, boza ba mama bana basi ya bato. Heure moko mutu il faut esala. Mutu il faut esala. Tango tongaka yeba ke yo pe bakosala ni bakotonga yo. Kotonga ezalaka elengi bato mibale. Sikoyo yo tonga olingi batongo te po ani. Vraiment bandeko na ngai nalingi bino ya trop, ba week-end malamu dans le Seigneur. Lisolo eutaki epa papa na biso Charles alobi basi bayokaka te, baninga bapanyani kuna na France kuna. Ba meilleurs amis bakabwani kolakisa songi songi. Bye bye, tokomi mbala sima. Ciao.